kobetela tolo nalingaka yo na motema na ngai lider avinanga nabenga mamoto na kimia mpona yo Et pour finir, comme vous le savez, le Père l'avait dit que ce mois d'octobre sera un mois de prière et d'adoration. C'est-à-dire la semaine, nous serons sur notre montagne de prière Caleb. Et le dimanche ici, nous allons passer de moments dans l'adoration, dans la célébration du Seigneur. Et il nous avait dit qu'il fera venir des hommes qui ont été bénis, des hommes qui ont été élevés dans la musique chrétienne, qui viendront ici en ces lieux pour communier avec nous, afin que nous puissions encore davantage célébrer le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Et cela va se passer au premier culte, au deuxième culte, ainsi qu'au troisième culte. Alors, Église, pour nous ce matin, nous avons une étoile de la musique chrétienne. Lui, c'est une bénédiction pour l'Église corps du Christ. Ces chansons nous bénissent, ces chansons nous accompagnent chaque jour de la vie. Lorsque vous êtes dans un taxi, vous ne manquerez pas d'écouter ces chansons. Lorsqu'il y a une fête en famille, ces chansons nous accompagnent toujours. Et cet homme, ce matin, nous fera énormément du bien. Est-ce que quelqu'un est dans la joie ce matin? Est-ce que quelqu'un est dans la joie ce matin? Est-ce que quelqu'un est dans la joie ce matin? Alors, je le dirai comme le Père, Bethel Arena, est-ce que nous sommes dans la joie ce matin? Est-ce que nous sommes dans la joie ce matin? On va lui demander de rejoindre le strade. Pendant qu'il avance, Église, tu vas célébrer le Seigneur, tu vas acclamer, tu vas pousser des cris de joie pour que nous puissions lui témoigner notre amour pour nous ce matin. Papa Moïse Matuta, pendant qu'il avance, tu continues de célébrer le Seigneur. Shalom, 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 shalom. Je vais dire un grand merci au Seigneur qui nous a permis d'être là, de communier avec vous ce matin, et nous apprécions à sa juste valeur l'amour et la considération de l'homme de Dieu, le pasteur Moïse Mbié, mon homo, la réserve de l'Éternel. Non, vous avez raison d'acclamer le Seigneur, vous avez raison. Je me rappelle, plus d'une fois, on a eu à converser, à parler. Je me rappelle même, lorsque il a eu des ondes de turbulence dans sa destinée, je lui ai fait un texto, si je me rappelle bien. Je dis, révérend, si vous êtes coupable, alors c'est bon. Mais si vous n'êtes pas coupable, ce que vous avez atteint, ce qu'on appelle la dernière étape avant de voir ce qu'on appelle l'élévation surnaturelle. La dernière étape, avant de connaître ce qu'on appelle une élévation surnaturelle, s'appelle de fausses accusations. Moïse a connu ça, Daniel a connu ça, Joseph a connu ça, Jésus a connu la même chose. Alléluia. Aujourd'hui, le monde est témoin comment Dieu continue à élever son serviteur. Est-ce que Bethel Arena a pu acclamer en appréciant cette grâce? Y a-t-il des mamans dans cette église? Est-ce qu'on peut entendre les miloles? J'aurais voulu venir avant mon concert, mais malheureusement, l'homme de Dieu m'a dit qu'on est en train d'arranger tout ça. Je suis content
du travail qui a été fait. Est-ce qu'on peut encore acclamer le Seigneur pour cette... Gloire à Jésus. Zamba motema malamu boye Uta obanda koboko langa etilelo lembanga te Pa blessure avinanga e koma bilembwa litatoli Omemelanga na vie boye tikala kozala te Nenge na latiela mana nzoto bolamu na yo elatangai Tina koma mopange oko tikala nzambe na ngai Lai nalaki yo Betan boko na milolo. C'est Pella, c'est Pella, c'est Pella. C'est la fête ce matin à Bethel. Zamba motema malamu boye Uta obanda kopoko langa intile lo lembanga ete Ba blessure avinanga e koma bilemu tatoli Meme langa na vivo e tikala kozala te Nenge na latiela mana nzoto bolamu na yo elatangai Tina koma mopange yoko tikala nzambe na ngai na charge soki sili charge soki nakomi kolemba énergie ya vie na ngai tango basusu balani na butu makanisi ezotambola ngai yo ne réconfort ya vie na ngai na tango ya solitude nzambe yebi defete te na badomene ya vie na ngai ti nakoma mobange yo kotikala nzambe na ngai lai nalaki yo lubalaya nzambe na ngai okozamba bena na ngai biloko nabongisa na bena na ngai ya kolenge Osongiseli nga yango na maono ya bonzambe Nzambo ya lobaka bien koleka ba médecin Nzambo enseigne bina ngai koleka ba professeur Nzambo ya konsola ngai koleka ba ninga na ngai ya bomwana Nzambo ya kota makambo na nga koleka ba voka Nzambo atia ngai koleka ba pasteur Simi ya bina ngai sa yo rezo ekozala te Ti nakoma mobange yo kotikala nzambe na ngai Nalaki yo Alléluia. Merci Jésus. Ozo salelanga bolamu neti moto akana ngai. Ozo salelanga ngulu neti moto zwanga na likambo Yesu. Oyo pese sili na note kolobakisi mosusu. Na yaki na ngulu papa na zwangi na mapamboli. Si na koma mobange yo kotikala nzambe na ngai. Nalaki oe. Natongwa lelo sepela bien-aimé sepela. Zabaye kosalo bolamu natongwa lelo. Est-ce qu'on peut entendre les cris de joie? Hey! Badose ya vina nga ezali boso ya mesa na yo Yesu. Soki nalamuki na tongo ozoyeba nini okosala. Obanda na ngai makambo deja osilisaka la Nzamba fami na biso nzamba libota na ngai Nzambo ya bokola ngai ti lelo alembi ngai te Tina koma mobange yo kotikala nzambe na ngai kotikala nzambe na ngai Alléluia. Nzamba motema malamu boye Oibani lokola nzamba lobolaka bato so Malgré bisenga senga na ngai papa olemba ngai te Misala na bina ngai ekotisanga nyongwa bolamu Tina koma mobange yo kotikala nzambe na ngai kotikala nzambe na ngai Nzamba motema malamu boye Nzambe
kotika te nzamba kolandela ntina nsuka nzamba kobetela tolo nalingaka yo na motema na ngai lider avinanga ozonga bomwana nazalaki bolenge nalaki nakozala na yo lokola nzambe Jésus de Nazareth o lider ya vinangai yo moko lekole ya enseignant pe enseignement ya vinangai kotikanga te na bunga o nzambe nanga sepela mama sepela Kolanga tilelo de bangate Abesira binanga koma milemwa litatoli Omemela na vigo etikala kozala te Engela la tena bana nzoto bolam na ela ngai Tina koma mobange yo kotikala zambe na kai Alaki oe Batiaka fone na charge soke sili charge Kolemba énergie ya vie na ngai Tango basusu balai na butu makanisi ezotambola ngai Yondere confort ya vie na ngai na ntango ya solitude Nzamba ebile fetele ya madomene ya vie na ngai Tina koma mobange yo kotikala nzambe na ngai Alaki oe Alleluia Biloko na bungisa na bere na ngai ya poleke Ozongisilinga ya kona mono ya bozambe Zambo ya lobakake koleka ba médecin Zambo senya vina ngai koleka ba professeur Zambo ya kosola ngai koleka ba lingana ngai ya bomwana Zambo ya kota makambo na ngai koleka ba vokae Zambo te ya ngai koleka ba pasteur Simi ya vina ngai sayo reje kozala te Tina koma mobange yo kotikala nzambe na ngai Nalaki oye Okozala nzambe na ngai nzambe ya bana na ngai nzamba bakoko na ngai ya bakoko ya bakoko ya bakoko pesa ye mololo naza na matatoli nzambe osala na makambo eleki oyo ekomi lelo nazobangela yo te nayebi okosala kaka Nazana matatolia makambo salela ngai kala Oetikali Yesu nazobangela yo ti oyaya Nazana matatolia makambo salela ngai na vi Oetikali Yesu nazobangela yo ti oyaya na yo esaya masakote Ozambe na yo esomonana na misala Bilaka bato ekosaka kasi ya yo te Yesu Bakanda suki ya Samson bayebi te buta na Nzambe Bakanda Yesuki basimbi te bilaka Nzambe ya pesa Tala suki ya sika ekomobota lisusu Alleluia Moninga biso ba oyo soki Nzambe te biso ba oyo soki Yesu biso ba oyo soki Nzambe te Amen. Cette chanson je la dédie au révérend Nakosamba na nani shilo na ngai Oza sekele ya nyonso naza nango na se na moyo Bolamu ezokomelanga eza na forma ngolu na yo Napesaki onakanaki kolianga na bana na ngai Ozongiseli ngoyo kolesa tina bakoko na ngai Oyo ozopesa ngai ezali bango na motema pasi heureusement nazalaka na Nzambe na motema Yebisa moninga heureusement nazalaka na Nzambe heureusement nazalaka na Nzambe mbi heureusement Nakosamba na nani shilo na ngai Oza sekele ya nyonso naza nango na se na moi Bolamu ezokomelanga eza na forma ngolu na yo
napesaki onakanaki kolianga na banda na ngai osongiseli ngwe kolesa tina bakoko na ngai oyo osopesa ngai esali bango na motema mpasi heureusement nazalaka na nzambe na motema la vie wana nse na moye etondi makambo ebele kovivre la vie bazokanela yo moko oyebaka te wana olali lokola bebe bango na réunion na butu banzela ozotambola tala bapiège ebele si je n'avais pas pour moi les dînes mombele o nasuka wapie na yo Eresma nazaka na nzambe eresma na motema o heureusement nazalaka na yesu na vi na ngai heureusement lipata na nkembo etambwisa ngai soki te bituma nazwa na vi esi nazonga nsima o heureusement j'ai un Dieu alléluia come on heureusement nazalaka na nzambe na motema o heureusement nazalaka na yesu na vi na ngai heureusement lipata na nkembo etambwisa ngai soki te bitumba nazwa na vi esi nakufa kala o alleluya mangono nayebi nombre te papa mangono nayebi age te yesu mangono nayebi kolo te bazosangeli na ngai heureusement nazalaka na nzambe na motema o heureusement nazalaka na yesu na vi na ngai heureusement lipata na nkembo etambwisa ngai soki te bituma nazwa na vi esi nakufa kala o dis à ton voisin heureusement que j'ai un Dieu heureusement que Bethel a un Dieu est-ce qu'on peut acclamer pour le Dieu de Bethel faveur imérité o sekoyeba yesu libaku malamu nabeta na se na moi sokolongoli ye o na vi na ngai po moto na ngai nyonso ekomi déséquilibré o ngai ah yes come on biso baoyo soki yesu te est-ce que biso baoyo bazali awa biso baoyo biso baoyo pesa milolo biso baoyo soki yesu te netoza banane bina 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 alleluya biso baoyo soki yo te nzambe na ngai biso baoyo soki mpona nzambe te bakuya na vi oyo esi etianga moto na se biso baoyo soki mpona nzambe te bashok nazwa ye nalokota matiti na nzela biso baoyo soki mpona nzambe te mpona badeception esi napela tension na estoma biso baoyo soki mpona nzambe te mpona batrahison esi nazwa adresse na nécropole mpo naza na ngai kaka moponami ya nzambe malgré bakomba ya batia ngai pembeni sekele na ngai loboko ngolo ya tata biso baoyo yesu soki yo te toza banani alleluya sali etika na bosani ya kala o namonaki pasi ekomoya na peteo oyo alobi eleki ya sika eyeo pour remplacer soni na nkembo na yo na vinanga ah jésus adona yaza na miso amonaka esika nyonso amoneli ngai kolala nanga na kanape baninga bazolalanga nazotanga plafond adona yaza na mato yayokaka losambo akondima ayokeli ngai losambo ya jedi etoko ye baninga bazolianga nazokila bilei nini nase na moye ezanga suka
Kulela nanga ezalaki lokola mbisi na kati ebale ata naleli kofondi na mai océan. Kulela nanga ezalaki lokola bebe na kati ya zemi ata naleli mama zoyoka te. Yawe nalola osali ya sika osali ya kala namonaki pasi ekomo ya na peteo oyo alobi eleki ya sika eye remplace soni na nkembo na yo na tika nzambe aremplace soni na vi na yo na gloire aremplace soni na bana pesa soni tia nkembo pesa ye maboko na milolo eboki na nzambe wana Jésus osimbelanga makambo elelisaka ngai osimbelanga makambo eswisanga motema olamuselanga makambo elala yaya omonelanga basusu balemano papa ozongiselanga nyonso esila o Yesu yobomelanga moto bangula bapelisa Yawe oshanja makambo oyo bato balemani papa ozongiselanga nyonso esila o Yesu yobomelanga moto bangula bapelisa nanyakokanga momongo na yo papa ata nomba bateleki epenga na telemi bamesa ya monakanga oyebisuka likambuta ebandela ikolongolu na yo papa okuselanga mpona soyo basusu bazobundela oye nyokoli basusu babakola kozwa kopesanga yango lokola matabisi mpona saya yo olongola elongi ya mawa akoma elongi ya feti eske bilongi ya feti basali awa na ntongo lelo sepela elongi ya feti beta mololo Mama betele bilongi afeti yo mama ngo basa koteli basa waka mama bilongi afeti basa wate sepela olongo lelongi amatanga olongo lelongi aminyoko sokoteli betele bilongi afeti yo la réserve elongi akoseka seka moka papa bango basa kotela elongi afeti sepela mesa mololo soki makambo ezosimba te. Alléluia. Vous savez quoi? Le bonheur a un nom. Et ce nom, c'est celui de Jésus. Alléluia. Yaka obonisa motema weyesizuki bangote yaka ozongiselanga esengo natundi na mawa yaka oyanolanga mituna eleki maele nanga zambe na bongoye. Alleluya. Yone ozalisaka mpona zala se yokolonaka yone obundelanga bituma molili na zomona te osukisi amanga mona momoinanga se o papa soki nazosepela ezali mposanga monanga ye sepela Jésus soki mama mo ezosima te osepa soki libala ezosima te osepa yoni kosika na ngai yasikanga moto sete yambaka katanisi yo lineti ye
kondima yango nenani makovanda na bato ya mikelo koyeba otola mongwani makosalisanga mokola okotola bikisa babeli asengi mbongo te okotola bikisa babeli asengi mbongo te abikisa ona césarienne asengi mbongo te eske nzambe asenga yo mbongo osanto alingaka basumuke invisible monana na miso ya kondima soki naluki atala moni yo nazosusuka nazoluka yo lisusu osana yo esirea ngai nabele minzambe sepela si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Anamato masangani lokola na tour de Babel malingi bati nzambe mosusu nesika na yo ekosima te yo okisa mokoti epoka na yo Yesu. Haleluya. Ovana seko nani apona yo Yesu we nani apona yo seko na kiti na yo bokonze bungana yo ya ishilo lokumu pesa na yo shilo. Haleluya.
Vous en voulez encore? Nini ango si la raté. Massa joli. Vous en voulez encore? Nini ango si la raté. Massa joli. Ah. Aleki bango. Yes, Aleki. Aleki bango. Oh, mala maboko likolo le tout le monde. Aleki. Yes, Aleki. Aïe, c'est la vraie. Aïe. Aïe. Ah. Wow. Allez, bon maman. Bon maman. Ça l'a fait. Sa position. Bon maman. Bon maman. Bon maman. Bon maman. Ya Yeshua. Ya Yeshua Aleki bango. Aïe. Tabangali. Oh, mala maboko likolo. Aïe. Aïe. Ah. Wow. Allez, bon maman. Bon maman. Ça l'a fait. Sa position. Bon maman. Bon maman. Bon maman. Bon maman. Ya Yeshua. Aïe. Tika Loreno. Tika Machuda. Tika Minene. Tika Lofumbe. Tikisako. Samba kotombo la yo. Yo. Pesa mololo. Ah, Zomina boy. Eza mabe. Ah, Ozo célébrer. Eza mabe. Ciel levé. Ciel levé. Maboko likolo levé le matumo. Simba bolo. Simba bolo, Simba. Yawana. Baby. Allez, ok. Si Dieu le veut, je le veux. Je le veux. Ah, si Dieu le veut, je le veux. Je le veux. Hey, Soki Zamba boy. Nabono. Naboy. Hey, Soki Zamba boy. Naboy. Naboy. Ah, mama basalia. Sabe bona Yesu. Pesa molola bolongi. Tika. Tika. Levez la main tout le monde. Hey, tika, tika. Tika na kumisa Jésus. Hey, tika, tika. Tika na sepe la mama. Hey, tika, tika. Tika na beta mololo. Olingi matabisi. Yes. Olingi matabisi. Est-ce que vous avez un mouchoir, Bethel? Vous avez un mouchoir? Donne-moi le mouchoir. Salut. Oyano langa lusambo na sala na bosana.
Losambwa kuku Yalo pesina miso bato Oboyana meba Likambo lekinga moto Zambe nanga yebi pekise loteo Est-ce que vous êtes prêts à danser la rumba pour Jésus? Dans ce monde célibataire, moi je fais la piste dans ce monde. Dans ce monde je compte dans la salle à mariage. Agaboy, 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 agaboy. Maman moka zo bali sa mwana agaboy. Opesanga na moyo yo butu epimela ngai obongiselanga oyo mokili emebisa ye ozongiselanga ya motu ya nabungisa ye oyanolanga losambo nasala na bosana losambo ya kukubi ya nopesi na miso ya bato oboya na mema likambo elekinga moto sambelanga egepekiselo te Yopekisanga na goma miso paipai Ulula hoyo pesa na basusu Na kale kulusu epai yose utaka Na suwa hoyo pesa na baninga Bina mama bina bina Ilobo ilakisanga nenga koleba Kimyo ilakisanga kovana na bato Samebo ya kokiselanga bandote Bougez, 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 bougez Est-ce qu'on peut chanter ensemble? Comme un seul homme? On peut chanter ensemble. On n'est pas. Opesangala Matsam Congo. Bongiselanga mokile bebisa ozongiselanga motuya Tika nyonso bina yesonga yesonga Oh nyonso bongisa yesonga Ah Ah Jésus. Oyanolanga lo samo. Hey. Oyanolanga lo 1, 2, 3, go. Oyanolanga lo samo da sala na bosana. Lo samo kukubi ya no pensina miso abato. Obwana me malika mwele kinga moto. Alléluia. Que Dieu te bénisse. On y va. Yopekisanga na koma miso pai pai Kolula Natala wapi Alléluia Nazua Dale kulusu bien-aimé Dale kulusu bana bazali Dale kulusu Nyonso ezali Dale kulusu nyonso ezali Kisanga zelae Ilobo ilakisanga nenga kalaba Kimyo ilakisanga kovana na bato Samebo ya kokiselanga bandoto Otonanga Ata na solumba solo ya bankate Na yebyo sopelanga mafuta Na maboko limange peise goliate Suka suka na kolata kibokozi Ata babotolinga manto ya papa
batekinga momonataka potifare bakoka tikutikisa bandoto sukasuka nakolata ebalo bokotuki Moyo sekwisa kina salote Soki peo sale linga lika moye Matoboi na loma mote meso moya Soki na lomi na bongo mote ma moto Suka suka la la bona saline Tombola molo pa Jésus la paille Wabi moto abine na nzambe wala Ah eh Bangomba mika katalo Ole mwesela mai Yesue Oza témoin bola manzambe Betel Est-ce que ba témoin bola mamie bazali Oza témoin bola manzambe sikoyo bazali Loba na za témoin Tomola loba kosoko za témoin bola manzambe aba Mamoko témoin ya bangomba accident Oli mwisi la maya Siko yoko ni manange mati Kala loye mwa mutima yango Ozame moyi na yo Osuwa kemo utabo Nama moyo momole kina novinge Yesu na mayo Moyo sekwisa kina zalo sekipe Sekipe sale linga mika Ato boyi na loma mote Motema moto Suka suka na katona pona C'est ça ma bonne amie le Père Jésus merci Que Dieu vous bénisse merci Alléluia Est-ce qu'on acclame encore? Reste debout, reste debout. Remain standing. Je tiens à bénir Dieu pour aujourd'hui. Alors, chaque dimanche, je vous donne des témoignages Sunday of testimonies de moi et toutes ces bénédictions que nous invitons ici chaque dimanche. Myself and all these blessings we're inviting here every Sunday. Ton premier album est sorti en quelle année? Your first album came out when? 2004. 2004. Moi, c'était, je sais pas, peut-être 2005. Mine was maybe 2005. Comment je l'ai aimé. That's how I used to love him. Je suis parmi les Congolais qui disent rarement je t'aime, tu vois. I am one of those Congolese who rarely say I love you. Un problème que nous avons. The problem. Alors, So, je vous ai toujours dit qu'il y a une période. Reste debout. Remain standing, please. Parce que j'aimerais qu'on célèbre Dieu pour ça. We want us to celebrate God for this. Je vous ai toujours dit I always told you qu'il y a une période that there's a time de ma vie où je priais à partir de 1h jusqu'à 4h chaque jour. and a time in my life where I pray for 1 a.m. to 4 a.m. every day. Et cette période-là, And around that time, je me levais la nuit I used to wake up at night pour prier to pray, et pour trouver une motivation dans ma prière. to find a motivation in my prayer. Je cherchais des chaînes où il y a de la musique. I was looking for channels where we could find music, TV Je channels. me levais à minuit
I woke up at midnight. Alors à l'époque, Back then, on avait des émetteurs analogiques we have dans nos analogic chaînes de transmitters télévision. in our TV Alors channel. ces émetteurs-là, il faut à un moment couper le signal pour que ça puisse prendre le temps de se reposer. Vous voyez? Sometimes you need to cut off the signal for it to rest a bit and work again. Alors chaque minuit, la plupart de chaînes coupées. Every midnight, channels were cutting off. C'est mon témoignage de Moïse Matuta. This is my testimony of Moïse Matuta. Alors, il y avait une chaîne, There was a channel. j'ai oublié le nom, mais les noms commençaient avec C. I forgot the name, but it started with a C. C'était rouge, le logo. It was red. The Rouge, logo blanc. was red. Je crois que ça doit être un cousin à toi qui travaillait là-bas. I think a cousin of yours was Ou working un there. ami à toi. Je ne sais pas où c'était la chaîne de quelqu'un parce que Maybe a friend. But à somebody. minuit juste, At midnight sharp, la chaîne là mettait ton album. they were just putting up your album. C'était juste le cache de la chaîne, il n'y avait pas de clip. There was no video Les music, audios, just audio. minuit jusqu'à 5 heures. Midnight to 5 o'clock. CN quelque chose, la chaîne. CN something. CN Je ne something. sais pas. Hein? CN CN quelque chose. CN news something. Et moi, je me levais à minuit. And I used to get up at midnight. Et quand je voulais trouver une motivation pour prier, And when I needed a motivation for prayer, je suis tombé sur cette chaîne. I fall on that channel. Minuit, Midnight, j'ai écouté la chanson. I hear the song. 1 heure, 1 o'clock, je commence à prier. I start praying. Le lendemain, je reviens. Next day I come back. Minuit, j'écoute la chanson. Midnight I pray. Je prie. I pray. Et c'était des années And for years, où j'écoutais ton album. when I listened to your Donc, album, je connais ton premier album plus que toi-même. so I know your story before even mine, before Plus que yourself. toi-même. You Alors, know? j'écoutais les chansons. So I heard a song, Et la chanson que je retiens, and the song that I remember, quand je pense à toi, when I think of you, c'est ce qui vient dans mon esprit. that's what comes in my spirit. Nabengama mwana na nzambe pona yo. Nabengama moto na kimia pona yo e. Pona yo e nzoloko ya bomoi nanga bomoi na. Le pianiste, il peut entrer. On va faire notre featuring de l'année. Juste les pianistes. The pianist can go with us. C'est cette chanson-là This is the song qui me faisait prier. that made me pray. De minuit From midnight jusqu'à 5 heures, all the way to 5 a.m. quand je commençais à sentir l'onction dans ma prière baisser, When I started feeling the anointing going j'allumais down, la télé I turned on the TV, et c'est cette chanson qui était diffusée en boucle. and this is the song that kept Donc coming j'ai over prié and dans over. ma vie I prayed in my life avec cette chanson. with this song. Dieu m'a oint God anointed me avec cette chanson. with this song. Dieu m'a béni God blessed me avec cette chanson. with the song. Dieu a changé ma vie God changed my life avec cette with chanson. that song. Dieu a élevé mon ministère God lift up my ministry avec cette chanson. with that song. Peut-être que tu connais pas. Maybe you don't know. Vous savez, You know, nous on est de la vieille époque. we are from the old school. Et merci à l'homme de Dieu. Thank you to the man of God. On peut chanter. Can we sing? Mais le problème c'est que toi tu chantes tellement bien. You sing so well. Donc calme-toi un peu. So just cool it down a little bit. Cool it down. Tu chantes avec un débutant. Donc You are vas-y singing with a beginner. doucement. So go slow. On peut essayer. Yeah, take it easy on me. Nabengama. C'est ça? Oh, Monter un peu. go up a bit. On peut monter un peu. Go higher. Encore un peu. Higher again. Higher. Ça va pour toi? Is it good? Monte encore un peu. A little bit. Just again. Let me clear my throat. Nabengama mwana na nzambe pona yo. Nabengama moto na kimia pona yo. Pona yo nzoloko ya bomoi nanga. Bomoi nanga ekoma na tina. Mobandi makambo ekoma katina suka. Mofongoli bikuke balembi kofungola. Mofongoli bikuke oyo moto akanga yebani te. Yozali alpha be omega. Oh my God.
C'est avec cette chanson This is with the song que je priais chaque jour. I used to pray every day. C'est son onction. It's so song. C'est comme ça que je crois beaucoup en lui. That's why I believe in him. Et je lui ai toujours montré beaucoup d'amour chaque fois que je l'ai rencontré. I always showed him love every time I met him. Je fais tous ces témoignages I do all these testimonies parce que le monde fonctionne de manière à faire passer pour de faux ce qui sont vrais et de vrais ce qui sont faux. The world want to show those who are real to be fake and those who are fake to be real. Alors si à un moment tu as de doutes sur ce qui est vrai ou faux, So sometimes you are doubt on what's real or fake. reçois les témoignages de ton pasteur. Receive a testimony from your pastor. Si par ces chansons, If through his songs, Dieu m'a fait autant de bien, God has done me so much c'est-à-dire que good. ça te fera aussi de bien. Maybe to also do something on Il you. y a comme un vent. Continuez à jouer parce que c'est mon Keep on onction. playing, please. Keep on playing. It's the C'est la anointing. chanson qui me donne l'onction. This is an Il anointing y a, song. il y a comme un vent There's like a wind. où la musique qui adore Dieu doit être en français seulement. The song worshiping God must be in French or something. C'est faux. No, that's wrong, totally. Il y a comme une loi. There's like a law. La musique Music pour adorer Dieu doit être étrangère. to worship God must be foreign, Comme si as if notre style est démoniaque. our style is demoniac. Lui, il le fait bien. He do it so well. He does it Si so well. j'étais que quinois, If I was just a Kinshasa guy, j'allais dire Mouto Ayebi musique. Hein. I said this guy really know his business. Avec sa musique, With his music, il y a une bonne cohésion. there's just a good cohesion Adore Dieu avec ses to chansons. worship God with his songs. nabengama mwana na nzambe mpona yo nabengama moto na kimia mpona yo mpona yo zoloko ya bomoi nanga ekoma na ntina mobandi makambo akomaka ntina suka mofongoli bikuke balembi kofungola mofongoli bikuke oyo moto akangi ayebani te yosali alfa pe omega On le prend encore. nabengama mwana na nzambe mpona yo nabengama moto na kimia mpona yo zoloko ya bomoi nanga ekoma na ntina mobandi makambo ekomaka ntina suka mofongoli bikuke oyo balembi kofungola mofongoli bikuke oyo moto akangi ayebani te yozali alfa pe omega. Acclame très fort pour lui. You can clap, you can applaud for the Lord. Tu peux t'asseoir. You may have a seat. Tu vois, nous, You see, nous on a des chansons qu'on aime que les gens ne connaissent pas. we have songs that we love that people don't know. Il ne faut pas rester sur les grands succès. No, don't just stay on the big hits. C'est des chansons qui me parlent.